Bon, na biboye. Pa Marcelo, limbisa pa Denis Les pardon. Limbisa tonton ya biso musakata eh. Biso olinga ye ka bongo na ba petage na ye tolinga ye ka bongo. Limbisa ndeko moninga asengi pardon, limbisa ye. Ah. Botala nde ya Denis Les akondi. Eh, bozomona te Denis Les pe akoli. Abanda otiaka ba soucis, bozo priver liberté ata bino moko eh. Toyokaka Denis Lessi kuna asali tension ekiti ye ha esika bocomprendre tolinga tonto na biso mosaka taka bongo eh. Tolinga ye ka bongo eh. Asengi mpe pardon, biso basaka ta tozala na biso na komikitisa. Ntango osali likambo esepelisi bato te, os'excuse eh. Biso tos'excusaka na biso facilement, tozala baorgueilleux na baorgueilleuse te. Ndeko asengi pardon, Denis Lessi eh, papa Marcelo, limbisako nayokeli ye na mawa eh. Otika ya Denis Lessi ko akondi na kokonda. Pa Marcelo, limbisa Denis Lessi pardon, kosala boye te. Nga mpe nabakisi pardon, pardon de ma part, nabakisi pardon, nasengi pardon mpo na Denis Lessi. Bolimbisa papa, asengi pardon, as'agenouiller, asengi bapardon na bafaçon nyonso tout. Mais comment bozosurveiller résidence na ye ke il peut pas sortir, il peut pas bouger, résidence eza surveiller? Pourquoi? Moto asengi pardon, bamosusu tomona basalaka bamakambo, basengaka bapardon te, mais ye quand même reconnaître alekanaki, po moto nyonso to alekanaka. Boya Marcelo, yo olekana te. Monsieur Marcelo, yo na olekana te, ata nde oteya na chaire wana so olekanele, olekanele mémoire ya Papa Wemba, olekelela lingala mpe eza makambo ya eh, olekanela mémoire ya Emeneya. Nakangisa nayaka kotielo résidence blindée mutu te. Alors limbisa ya Denis Lessi pardon. Ya Denis Lessi alekanaki mokolo wana, atiaki mwa vin rouge, mwa vin rouge. Ale ntango amati na émission oyo, nyonso to ezaya na motu, ezobima na monoko bien osa contrôle. Donc faut kolimbisa, to abana Nzambe eh, faut kolimbisa mpo esalaka bien. Moninga asali mabe, areconnaître mabe na ye, bolimbisi. Ezala te pardon wana ezala pardon moko ya hypocrisie eh, bolimbisi ya hypocrisie, mais na nsima nango police ezoya kaka koentourer ndako na ye. Ya Denis aza na insécurité, wana eza malamu te, wana mpenza bosali bien te kwa. Bolimbisa. En passant, naa na Ottawa eh? Na Ottawa, nayaki epa mama Niki. Babi bipolia otonda olia kitoko à l'africaine, restaurant Niki na Ottawa. Donc eh, nao na Ottawa, lalalalala, naozonga nanga déjà na ville.